Biso toza bapanzi sango nde tokoki kotuna soki boyebi Yesu. Nde eloko ya mpasi eza wana te. Mama, nakoma Nzambe depuis nona nde biso tokoti awa, totikala koyoka kombo wana te. Hey patron, umemi biso na concert, orchestre nini kobeta? Bato iberi bui. Non papa, awa na premier mall, omati na deuxième niveau, okomona salle de jeu Win Game po tosakana biso banso. Hey, hey, hey. Bui nde ezalaka salle de jeu Win Game ezali mpona moto nyonso, ozala mwana moke to mpe mokolo. Na salle de jeu Win Game tozali na ba jeux lokola machine ok pour les adultes et pour les enfants, machine jeu de guerre, jeu moto, jeu voiture, jeu basket, jeu bowling, jeu voiture double volant, jeu voiture empreinte, jeu voiture enfant, jeu vélo enfant, jeu crazy crocodile et popcorn. Bapapa, bamama, etangani, tozalaka ta ya kosaka na bana biso. CDG Win Game, esika ya kobunga te, avenue Colonel Lukusa Kingombe, au premier monde. CDG Win Game au deuxième niveau. Ah, les enfants, vous êtes joués? Oui papa, toza kojouer. Na mama mpe aza kojouer. Oui papa, naza kojouer. Na patron aza kojouer. Oui papa, naza kojouer. Esobe, oza kojouer. Oui patron, naza kojouer. Tout le monde, vous kojouer. Oui papa, toza kojouer. Na Win Game, tout le monde toza kojouer. Bonjour. Mwame. Toza bapalakisi sango malamu. Ah, tokopesa yo bonjour na monoko noko esuki na monoko te. Basi na mno, ana tisi na mabo. Totuni yo, toza bapandi sango. Mo, sango no mo pande tani ai. Te, tokotuna yo soki oyebi Yesu. Hein? Oyebi Yesu? Yesu. Ah, Yesu. So ayebi. Namuda siona venu. Te, toto tout entendre. Ah? Nena mena natambola mingi te, na toyeba tata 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 tata. Tata, nayemi te yo koyemba bambanne banjana baluka mpa bayesu, ngai yembi na ye te, nana mema mpa yo otambola mingi esife mao. Bazoluki mpa banani? Mpa bayesu. Mpa bayesu. Yesu. Te papa, na lolenge ya mabe te, topesa yo mpasi te. Biso toza bapanzi sango nde tokoki kotuna soki boyebi Yesu. Nde eloko ya mpasi eza wana te. Mama, nakoma Nzambe depuis nona nde biso tokoti awa, totikala koyoka kombo wana te. Jamais. Tata, natuni bino mpena mokolo boye bakomona yo tata okoloba depuis nona nde batuni yo Yesu, natuni yo moto ya quartier to natuni yo Yesu. Bongo soki Yesu wana yo ozoya kotuna ngai, ngai nayebi ye, ngai nayebi ye, obali na mwana elongo na mwana. Natuni yo, oza ndoki. Yo nde oza ndoki, ngai naza ndoki. Ngai naza ndoki. Zala sisa na zala. Boni boyiko yo ye na lupango nango bale kofinga ngai ndoki. Nafinga yo te, na mayele oza nango na buzoba na yo, bakotuna yo Yesu, loba oyebi Yesu te. Nazangi lopango kobengana nga oyo lopango mpe okumisa lopango ebidaka batikela yo. Tala bilamba lokola nganga moko boye, boni boyiko mama, oye lupango nango pona. Natuni yo, nga nafiki yo, yo moto oza miso lokola kati mwana akangi na libumu nde yango ebimi na miso. Mama, nga miso lokola kati bongo yo tala molai, tala molai. Le roi, mais nini problème eza nini? Problème eza nini? Bamama, tala ndenge eza molai lokola pigi me bokutu soki wapi. Bana basi bazalaka kaka boye. Kosambela moto ezongisi ngai. Ezali mosala te. Boyoka papa, problème eza nini? Tozali bapanzi sango malamu, toyaki mpona kopanza sango malamu awa, nde yango omoni eyei kokutela biso. Papa, zela. Mama, problème nyonso eleka na likolo kaka bwa bapanzi sango. Tokotambola na liloba ya Nzambe, totuni bango soki bayebi Yesu. Me bakokamwisa nga oyo akokumisa depuis 92. Oza mayele, toza zoba ya tata yo. Zoba. Awuti soki wapi, babandi na lero na balabala. Le roi, papa o azwi ndako koyebisa ngai o papa, bango bamamo bazoluka epai Yesu. Epai Yesu mbala moko ye o te papa, tala elamba. Papa yebi ete bayebi ete Yesu Kristo ye nde akufela biso na ngomba ya Golgota. Yebisaka ye. Ye nde bazoloba Yesu, bango bazoluka Yesu te, bazolutuna yo soki oyamba Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi na yo. Ebongo sikoyo fo bana kofinga nga molai lokola Tala miso lokola moto bakangi ye. Bapanzi malamu basalaka lokola yo. Nga napanja sango na yo mpe mbala suka ya na kati makolo na nga kopanja. Koyaka te, koyaka te. Mama, mama, pardon hein. Papa ya biso mwa moke. Foti na ye te, kobota nde kizengi nde moto esala ye.